Et ça la kanga et c'est mingi ya koyeba ete ozali ebele ba abonné à Vision News Kolanda. Ozali bongo émission na bino bolingaka mingi komona Gladys na présentation. Lelo nazali koyamba moko ya bilenge ya eside ozali bongo parti politique ya président Martin Fayulu Madidi. Na yende toko palier actualité politique koluka koyeba nini ezali kotubisa bongo ekolo na biso pe nini ezali kosala ete makabu etambola malamu te na oyo ezali ekolo Congo. Nazali kobaluka bisika zali pour la kopesa mbote pe yepe na tourna e bana kopesa bino ba bonné na biso à Vision News mbote le savoir ne mange jamais donc botika la brancher na baluki bisika zali bonjour Moussa Kweno Rigen. Bonjour maman Gladys, bonjour ma téléspectateur nyonso ya Vision News. Bandeko nyonso balanda la Vision News mbote na bino na pesi mbote na mama oyo atekaka mama maraîchère, mama ya ndunda, mama oyo azobuna na kati ya mboka na biso. Tebete mboka eza na pasi makasi mais les mamans quand même bazo démontrer que baza sala effort pour lobby ya bana na bango ezala bien maman baza na wenze na ngonga oyo na wenze ipen na wenze ya zando na wenze ya zigida na wenze liberté ba mama wana nde nga vraiment na porta cœur pour basala ba mingi pona biso. Regarde Moussa Kweno ozali moko ya bilenge ya SID kasi mboka na biso ezali na mikakatano tellement makasi tozotala kaka ba côté ya ezali kotambola malamu tete mais il faut toloba Regarde yo moko ozali komona lolenge nini mboka ezali kokambama lolenge nini mboka ezali kotambola côté na yo ce qui te lobby au sa point de vue na yo Regarde qu'est-ce qui ne marche pas dans la République démocratique du Congo. On a biso problème ezali ya régime ko eza en place eza régime moko eza illégitime yangwana eza non redevable et pas ya peuple omoni lelo Magladis soki nga na zui bokonzi pa ina yo Magladis na koyeba ndenge nini eza ata na ndenge nini ya ko remercier yo. Et alors ceux qui mutazui na yelo komoko pa ya peuple te azape na merci moko pese pa ya peuple te ngono mona ke mboka na biso makambo beleza vraiment ya kokangama ozomona imambo etambola te za pona yango pouvoir en place eza ne loko oyo ezo devoir et pas ya peuple te eza na dette moko morale et pas ya peuple te baza na dette morale et pas ya autorité morale yango mona toujours bazo continuer ensemble deuxième zone ya mariage FCCK chez moi na tomoni eboti bana tomoni bango bazaka bakoka batambola kate sikoyo bazaka bakoka batambola kate Rigen bino batoza likanisi ya malamu pona nini te pona bonne marche ya makambo ekolo kende liboso pona nini bondimaki kosangana na bandeko te poto kende musika na mboka oyo problème ya kosangana eza basangana na mutu oyo bible zoloba yango bato mibale bakotambola nzela moko aso bazana likanisi moko déjà ndeko Chilombo na Genève alobaki ki akozwa ba décision oyo ye moko kaka akozwa charge na yango ba décision na yango wana tomoni ake ayokani na ndeko Kabila basali deal na bango bazui pouvoir ya peuple ba confisquer ba pesi. Et alors na mayewana nyonso esingaki na biso te ke tozala apprécier okende kosangana na esengeli koyeba tango moto azobenga yo est-ce que ya solo bakabone na libala to bakabone na note lokola bakabona ki na note mo mpe biso to pusana na bango ezalaki te biso problème na biso to yebi l'ennemi oyo asimbi na mboka na biso ti lo asimbi mboka na biso za Fabila nenga simbi na mboka na biso lelo bazobeta deal na Félix Tshisekedi mo biso to pusana wana ezali te po eti bango nde baza ba ennemi ya peuple bango nde balingi avancement ya mboka na biso te bango mibale tant que bakozala kaka ensemble moi biso to yana ezate lobaki soki Félix azongi na raisonnement ya koloba ete ya solo naza mwana mboka Congo naza na mboka mususu te ya part Congo en tout cas esengeli lelo na kabwana na Kabila na sala makambu oyo nzamba pesinga pona sala tona benga bandeko na nga pona zwa toli tona ye bandeni ya kotambusa ekolo ba tokopesa ye toli tokoyebisa ye po président na biso Martin Fayulu azalaka non na motema mabe te après sa proposition il y a sorti de crise après ça ba loi ya réforme ya ba loi nyonso moto basungaka ndenge ni ezande moto alingi ko sala pouvoir na dictature na forcing yo wana ndakutana na makambo Félix azokutana na ngolelo soka zaka moto akoyoka ayoka ka banuta e bandeli
mais lelo aza na situation haute mais mboka pesa na situation haute ya solo même moko eza na situation haute bozalaki na kati ya lamuka 4 leaders mais lelo tozomona Martin Fayulu atikali mingi na ndeko Muzitu ndeko Bemba na ndeko Moïse Katumbi bakende na mopanzi sikoyo bino botikali mpe na ngambo na bino ezali trahison ezali balingaki ete mboka ekende liboso yango bango babendelaki na ngambo wana mosusu to mpe Martin Fayulu azalaki na vision na ye mosusu yango wana monaki te akokaki te kotikala na bango ebongo lelo question nanga vraiment ezali soki bandeko wana mibale esika bakei bamoni échec balobi bazonga basanga so na bino président Martin Fayulu bino bilenga eside bokondima to bokopoza problème ya bandeko na biso eza nini bandeko na biso balingi koyoka esika lipeleka te mokolo na ngai Jean-Pierre Bemba mokolo na ngai Moïse Katumbi baza bamikolo na kobotama na politique baza batata mais na botata na bango basalaki basali woti kosala soni oyo ntango twandokola toyoka tondoyemba nzembo moko ntango nazali kokola Jean-Marie Zoba ateki kupe na ye mpo na nzala nzembo wana lelo batata mibale wana basali yango soki bakozonga na lamuka porte nango ezalaka ya kofungwama mais bakozonga lokola biso nyonso omoni esika biso tozali nde esika totelema na Jean-Pierre Bemba na Moïse Katumbi batika baye oyo bandimaki kotikala constant na vision ya peuple bazokroire na changement mpona mboka oyo donc batika bango bademontre baidée na bango lokola baboyaki bavaleur baboyaki kotikala na ngambu ya peuple balingaki bakende kokabola lipa na union secret lelo baza na union secret sale baministre na bango lelo ebi esalanga mpasi komona lelo oyo vaillante femme lokola mama Eve Bazaiba aloba lisu te atikala nier statut donc alanda Chilombo bakoma bikeko esalanga somo moko tala mama wana bongo mpona nini aza na président oyo aza non visionnaire azotalaka lipa ya lelo lobby ya parti ya ye ya Congo azotala yango te vision na ye esuki kaka liboso na ye et alors nakumisa nzambe tata apesanga président moko oyo aza na vision molai mpona mboka na biso ayebaki maye wana ndenge kokoma ti lelo agarda constance na ye agarda nzela na ye e tozotambola malamu na lamuka moto ezopela kaka bakanisa ike kosila lamuka moto epeli lisusu moto ezokende kaka likolo ndeko Rigen ava tokota na mozindo ya masolo na biso nalingaki topali mwa mokie likambo ya IGF azali kokanga miyibi kasi mbongo ezongaka te na kesa leta population azali komituna kokanga moyibi ekoki kaka te pourquoi pas kosaisir babien yo azali mpe moko azali kosala baanalyse politique lelo tozali komona ndeko Kamere azali soi-disant nakoloba yango clairement soi-disant la kati ya prison pour la kati ya prison ndeko Kamere azalaka te moto oyo bakanga kasi azali kotelemisa baimmeuble oyo biso tokokende kofilme toza la preuve ndeko na ngai eloko nini yo koyebisa bayo bazali kolanda biso pouvoir oyo ebimi na mafia na magui est-ce que kokanga ba mafiateur ezala yango ta wana nyonso lokola slogan ya UDPS yalaki état de droit yango wana omoni ete basali nyonso de façon que balobaki bazosalela état de droit ezate na mboka oyo ozomona bazokanga eza ba scène bazo préparer ngo eza lokola film théâtre maboke ndeko Kamere azalaka epai na ye ndeko Kamere azotonga ba immeuble libanda eza vérité ndeko Kamere azalaka na prison te moko eza la victoire je le confirme ce qui peut bandeko baningi bilili tokotinda biso cameraman na makasi akozwa bilili ya immeuble azali kotonga eza vérité ba o nyosu bazokanga wana à part bato yo baza bongo na ranking na autorité morale to bato yo baza na ranking na Chilombo ndi bango bakangami na boloko bazonyo kwa mame mbongo ata moko te mutu moko te azozongisa mbongo eza soni ezaka ba règlement de compte ndezo salema tandis que peuple congolais azozela état de droit ya solo peuple congolais azozela ete makambo changer le vrai changement yangwana na pesaka
faute c'est pas une abangote pour mais c'est Chilomboye moko lobaki que le changement d'aujourd'hui s'appelle Martin Fayulu Madidi comme le hier Aza Martin Fayulu Madidi te moi même m'appelle changement ezate moi même changement ezalité to kenne nanu na dépolitisation ya seni ezali vraiment mais kobeta masete bisika nyonso pe bipai na bipai to komi wapi pona monaki bisika lusha tomboki bino eside bozali ko telemela likambo wana makasi mingi kasi balobi consensus nezali ko boma ndeko na nga rigel balobi pe côté kuna SSC na sen contre bango moto ikomi susu kopela finalement tozo kende na glissement de la 2023 maman na ngai problème eza na mboka na biso totikali na ba homs sérieux lisusu te problème ezali l'homme congolais alingi lisu ba valeur te il veut de la ba valeur alingi su ba valeur te alingi nde mbongo alingi mbongo na place ya ba valeur tandis que mbongo yaka tango mutaza na ba valeur donc ce que na ba valeur te moi mbongo yezate mais bango balingi nde mbongo balingi ba valeur te problème eza nini église ya mboka na biso aboyi kotelema na sima ya peuple aboyi kotelema esika ya bato bazo souffrir alingi azala na pouvoir tandis que église ezala jamais na pouvoir yesu messia na se ya moi azala jamais na pouvoir azala jamais côté ya pouvoir yesu atelemeki côté ya babola côté ya bato bazala indigent azolobela bango l'épreuve aza siko na ngambu ya tata lokola avocat auprès du père pour intervenir pour na cas pourquoi pas ba serviteur ya nzambe na kati ya mboka na biso bolingi te que peuple congolais abonga mais bolingi kaka mabonza na biso dimanche na osala appel boy bandeko ya ba église nyonso batata na biso ya molimo en tout cas nazaka na respect mingi pour na bino bozongisa ba valeur bozali lo banzambe liboso po o bokomi kosala eza soni likolo ya $75,000 likolo ya jeep bozwi boteki bonzambe boteki bosolo eza na sens te avenir ya mboka oyo esimbami na maponami po mboka ezala ezwa elan ya bien ya avancement ezosenga maponami ya bien bapapa tala bapoliticien bapesi bino confiance biso côté na biso na ngambu na biso ya SID tolobi ete na seni ba politicien nyonso balongwa lokola bino boza 8 confessions religieuses bino nyonso 8 bokabola ba mois so botambusa ngo 3 mois so pe 6 mois kaka bino bo tracer calendrier bozo tambusa yango malembe tina suka oya kokoma mutasuka yenda kosala nini akopesa résultat ya ba élection na kati na bureau oyo ya nini ya likolo ezaka bino na se wana toye ba société civile bino nde tozana bosenga na bino po batu moko oyo tokoki kotiela motema na ngonga o Kongo eza na passe ezaka bino soki bino lisusu bokomi komema ba candidat na bino to bokomi na koapuye ba candidat ya ba parti politique botie peuple ya nzambe wapi libota ya nzambe botie bango wapi bato Yesu atikaki bokengela botie bango wapi est-ce que sentiple ngo bino pe bozana souci ke biso pe to sentiple ana se monsieur biso to sentiple za pe ka bénédiction pour na bino sentiple ya ana se za pe ka bénédiction pour na bino bo badim na ba offrande to pe sara est-ce que nzamba ya ka ozwango bino nde batu bozwaka yango bolinga oya ba ministre na ba président mais bon ya biso petit peuple o bozwaka chaque dimanche bozwaka chaque jour papa mbongo ya mutu moko te ya gouvernement to ya ministre moko to ya président moko ko bongisaka yo kaka mbongo na biso oyo yango nde kosalaka ke to salaka makambo na biso malembe bozala na bolingo ya nzambe bolingo ya peuple congolais bosala ete peuple oyo a se retrouver peuple a se retrouver ceux qui a eu légitimité a eu pouvoir ezongi na maboko na ye ake a voter pe a élire ba dirigeant na ye et na wana ndeko sala ke muto ya koya na pouvoir azala redevable azala na conscience azala reconnaissant et pas bato ba pesi pouvoir lelo ndeko Chilombo azotala biso te toyebi source ya pouvoir na ye yango no moni moya awala tala biso ezate yango moni moya ke la peuple congolais mawezate po ayebi source ya pouvoir na ye ezopekisa ye ete asali sa peuple congolais asunga peuple congolais et na sengi na bino ba papa na biso ya molimo biso ba politicien Papa Fayulu, Papa Muzitu, Lamuka, tu peux subir nos charges. Bozwa, ba élection, bo mema yango, ti bozwa nini élection ti tant que voter. Papa nangai, bo le mbongo te. Mbongo na avenir ya mboka, mboka avenir ya mboka eleki mbongo.
avenir ya mbongo ya mboka eleki mbongo. En tout cas bosunga biso bozwa processus électoral botambusa yango na ndenge ya kimia. Na ndenge ya kimia tokei kuna na ngambo ya ba province tozali komona bongo ba lancaka état de siège o bazali ko sala ka prolongation ti lelo bazali ko prolonger kaka état de siège yango kasi na bilili na biso tokosenga ete ba illustrer ba image ya ba FRDC bazali ko koba na kokufa malgré état de siège ndeko régulier nazoka pasi mingi pe nazoka soni mingi pona mboka na biso tango toyebisaki bango ete batraitaka pota likolo te. Avant de traiter pota il faut kolongola poso ya likolo kosala soin kosala pansement ya solo bandeko na biso baboya koyoka tango babandi masolo état de siège toitelemaki toyebisa bango ke eloko bosala eza kaka pe théâtre eza kaka pe ironie biso nyonso toyebi esika pasi ya Congo ezali pasi ya bakongolais ya est ezali tokende tosokola pota tobongisa pota po ete makambo wana esila bango baboyaki tala lelo suka na biso état de siège prolongation na prolongation eloko mo résultat moko ya malamu ezozwama te toyebisaki monsieur Tshilombo problème na biso bakongolais esengeli tous résoudre ngo entre nous soki biso bakongolais to résoudre ba problème na biso tokanga mbe liboke moko tant tokotelema mpona tosolola na bandeko baza libanda to na communauté internationale to na communauté africaine tozala na makasi mais tant kaka toza nanu ya kokabwa na boye tant kaka crise ya légitimité eza na kati ya mboka na biso eloko moko ya malamu moyen eya eza te kimia moyen ya eza te toyebisaki ye abongisa maponami wana tozalaki alaki nano ebandela ya manda na ye abongisa maponami tokende na maponami mpo moto akoya azala na parlement oyo eza légitime ye moko mpe azala légitime comme ça ayeba kotambusa mboka na biso aboyaki tozokende azokende na baforcing atreta forcing jamais esalaka ke mboka développé mboka développaka na forcing te mboka développaka na koyoka baninga na komeka mpe kotia mpe ya pratique baide baninga baopesa o moni problème ya ndeko Tshilombo alingi koyoka te azosala makambo na ye bon faute te soki nalobi to mosusu eza mpona tribalisme te nga mpe nakola nazalaki na papa na biso bakasayen baza ndenge wana oyo alingi yango ya kosala mais na bongo mpe tomonaka mingi mpe ya makambo ya bapapa na biso bakasayen ntina soki esimbaka kaka bien te po kolinga kosimpose na nyonso eyaka mabe donc mwana babota na tembe awumelaka te mwana babota na tembe awumelaka te ndeko Tshilombo oboti pouvoir on na tembe tembe wana ndenge ozocontinue nango ekosukela yo mabe tolobela na comportement ya bato na biso ya plus de pince face na ba réaction na bango ata lolengo omonaki après maloba ya ambongo lolenge nini ba jeune ya IDPS ba réagisaki bakendaki tina centre lindonge basali désordre bandeko ya IDPS ndongo otikoloba likambo ya reproche balingi reproche te lolenge bango bazali kotambusa makambo tant mosusu koyoka bango bakei kuna na siège ya tel po mutu boye alobaki na télévision alobaki bapoint ya makambo mabe ezali kotambola te na mboka balingi bongo te bazali kokende kosala badésordre bipai na bipai comportement wana ndeko nga napesaka faute epai na bango te mpo baye nyonso wana oyo ozobenga ya IDPS benga ye tuna ye soki aza na kombe déjà na kati ya IDPS tuna ye soki kombe de formation oyo esi azwi na kati ya IDPS aoyebi so atikala akendaka kaka na se ya nzete na ntongo oke na se ya nzete ayoki biyoka asuka nango amibeni UDPS tandis que na UDPS ntango papa Tshisekedi azalaki je parle là na bane 96 97 98 99 tokei ba 2000 mois 2001 mois banini ya mike esalamaki banini ya mike esalamaki ba 2000 à 2001 IDPS ibande kopesa formation IDPS ezaki na jeunesse ou bazalaki wana bayaki formé mais lelo oyo IDPS ici ekufa dans le bango très bien IDPS etikala liso parti politique etikala mouvement spontané ba jeune moko bakanganaka na bacoin soki actualité moko ezali baki basali des ordres c'est ça l'IDPS maintenant donc parti politique evivaka na idéologie
IDPS elingi kolakisa union des démocrates pour le progrès et social. Tango babi que union des démocrates, ba démocrate baza banani, ba démocrate baza batoyo bazo pesa respect na maye muninga zo kanisa, bazo pesa respect na maye ndenge muninga zo vivre. Donc baza bato baza cohérent. Yango babengaka moto aza démocrate. Azo reconnaître pe nini ya muninga, liberté ya muninga. Et babengaka ba démocrate. Est-ce que IDPS lelo na kati, est-ce que démocratie ezali? IDPS démocratie ezali que ti lelo bazaka na président intérimaire. Ça fait déjà 3 ans ou 4 ans bazaka ti lelo na président intérimaire. Et alors, na nyonso wana, est-ce que tokoloba ke démocratie na kati ya IDPS ezali? Ezate. Donc on est zo avec ça que parti ya kokufa liboso. Parti ya mibale ya kokufa ya mibale za progrès et social. Est-ce que progrès na kati ya IDPS ezali? Ezate. Na gestion ya IDPS na mboka, est-ce que progrès ezali? Progrès ezate. Mboka ezozonga kasima. Social ya peuple congolais. Tokomi lelo na Chilota Chakama. Oui, Chilota Chakama meza. Mama na ngai. Chilota Chakama meza moto alali na butu azolota azolia alamuki na tongo azaka na nzala. Nde ba yebisi biso ba soso ya 2500 carton $10 ezoya. Ba congolais baladi wana na ndoto ba misusu na ba Facebook to moni na ba soso ba koma soki ba koma béton. Nde kona ngai. Totali biso nyonso lokola ba vrai congolais. To beti ba kaliki to yebisi bango ke marambo ko simba te. Baboyi na kati ya ndoto balie ba soso balie na to la muki na tongo totuni bango wapi soso monani te Chilota Chakama. Billet avion o balobaki ke ekokita billet avion ekokita billet avion ngoy na bosani kutu pe koloba likamba on a besoin ki coup de fil yande komoko na zana ba écrit na ye awa na téléphone soki monteur akolinga kobenda alobi asali kisangani kasi na prix kaka ya kala Chilota Chakama. Yango tozo benga Chilota Chakama. Biloko wana nde loko tozo boya. Soki omoni ke kopesa no peuple congolais le côté tika ko se monke na peuple congolais. Voilà de corrigen tozali kokima mbango na sima ya tango na banze ozala liloba ya koloba surtout pour la partie na yo oyo ozali moko ya bilenge kuno ozali pe kokamba eloko nini bato oyo bazali kolanda oyo bakoki ko retenir pour na ICD. Bon tolobaka na slogan na biso avec ICD pour la dignité du peuple congolais. Avec ICD pour un Congo fort et prospère. Avec ICD c'est encore possible. Wana ilobi déjà nyos on a ninga koloba. Donc, pour la dignité du peuple congolais, tout le monde, jeune nyosu ya décidé kende kozwa carte. Membre nyosu sympathisant, to lingi su ba sympathisant te. Ba sympathisant nyoso o bazana mokili mobimba, bozwa ba carte na bino bozwa ba membre effectif. Pour na fayulu ndeto komema dignité ya peuple congolais. Soko zana besoin lobby était congolais, ozonga na dignité na yo. Alors kende sala adhésion na yo, zwa carte na on a décidé. Ya mibale na opesa ba maman nyonso ya mokili mobimba mbote a commencé par ma mère Jacqueline Ndombe Bosongo na pesi mbote mingi na pesi pe papa na ngai bato basala inga sengo moko na bota mai ponga anniversaire na ngoto le calendrier. OK. Ba pesa inga ba joyeux anniversaire ba encourager inga en tout cas vraiment merci na bango. Na pesi pe mbote na le président élu Martin Fayulu Madidi l'homme en chemise blanche. Papa. Donc, la PC Sumbote na professeur Devos Kitoko, notre secrétaire général. La PC Sumbote na maman Nabiso Charlotte Massiala, la femme intègre. Avec la femme intègre, Yende Moutou, Azawana, le coup la sentinelle du peuple congolais n'a pas de parlement. Et la PC Sumbote na maître Gido, la PC Sumbote na Serge Ouelo. Na madame nanga pe bana mamanasi. Voilà, tokobi na suka en tout cas merci mingi Rigen na konzima invitation na biso na kati ya Vision News les savoirs ne mangent jamais tozala ki bongo na Rigen Lusako no na rappeler tolobeli bongo actualité politique boyoki nini oyo ezali kobima kati na moto na ye
bandeko na biso ezali mwa pasi kasi tozali kolika ete mboka ekobonga na mikolo mizali koya ye moko ye mei otata nzambe azali kobatela ekolo na biso akoba kaka na kobatela atika biso te mpo ezali mingi pasi nzala eleki na Congo social ebebi bandeko na ngai kasi tozali mpe kolemba te kolekisa mikro na biso mpona kolobela makambo etali mboka ngai ya bino Gladys Mizele nazalaki bongo na mikro ya Vision News natombeli bino mokolo molamu bisika nyonso bozwami na poto na Afrique na Asie na Océanie esika nyonso bozali en tout cas mbote na bino nazali kopesa susu mbote na ngai na King Bukele oyo azali kolanda biso esika azali mbote na yo mbote na Sed mbote na yo moto azalaki na kamera mwana mayele die bongo mbote na yo mingi napesi mbote na papa Edgar botikala toujours branché plutôt na ezali Vision News bo s'abonner massivement bo partager ba lien bo lembate to komemela rabino ba information na temps réel to tomber bino mokolo molamu bye to tele nous avons